plus ces vidéos. Tozozonga, abonnez-vous. Tozoya. O me mama na ba mi pepe ya ba mbongete neto lobi eza mai esi esopani madebo aleki onelo te tilo bi okuna vedi e kutu pa faible ne moneni bulo muke tam sumna oleki na bulo donc vanda na ngwende na tilo bi okuna o me mama note so ba deni oboya mobile Banza London TV avec des Bruno original. Otuninga question moko ya bien makasi. En tout cas, sincèrement, papa, avec tout le respect que je vous donne, c'était vraiment la question. Dans le bon cas, moi, synthèse. Maman Amazon, Bissika Zali, Azolanda, Bisso, papa, Tika la Rosa, bêtise, au bien sûr. Moi, niveau ni maman, Kanga, Banza London TV avec des Bruno original. Maman, Mona, Makaboya, Ndenge, oh, papa, boye, papa, maman, Akanga, Motema, Mamoula, Nyosa, Bandane. Nangambo, Peso, Toke, maman, Nabiso, Alia. Akanga motema toyebi ma mon père asala ka mon fille asala ka tombola mwasi na nzembo Washington na balole bangumba le bisa o bangisinga ngasi so la sala ka nini sala ka nini mais mère Alia akanga ka motema c'est que je peux vous dire ma sœur na minute oyo Banza London TV avec des Bruno original sur ici est commis et koleka na yango ya pasteur akute to le caméra ti le loi na parler pasteur yo ebi mais on dit que polémique nous a qui m'a passé il y a flow passe pas babi bien qui en a boulot babi a flow plus ces vidéos tozozonga abonnez-vous tozoya ouais, merci notre très cher internaute au bazar branché pescoché bazolanda biso na minute oyo précisément dans des Banza London TV là directement je dis merci à mon boss pourquoi pas m'appeler ça peut merci Wazaina Laetitia Nakata Canada na moni bongo Sami le bonheur yemei Nakata Lesta na pesi ope mbote pesi ozali na moni bongo pe Herman le mannequin premier de Paris Herman le mannequin premier de Paris mes condoléances nous a toujours together ningezalaka Prince K le parfum de la presse avec 100% vérité tu as dit que actualité ils ont tambola trop na internet après actualité Karine Mokonzi les autres ont sur actualité bongo ya artiste comédien na biso na kombo ya Kyodo pour appeler bongo réalisateur na RTGA donc ça les moi bien été ba vidéo et bimi ba vidéo ba setup et bimi ba vidéo mutakalisation et bimi to moyi ndenge tamboli ndenge nde na biso ndenge zo ba ya ndenge zo benga madebo mais ça li bien été malgré tout moi comédie ça na kati mais ça li bien été par rapport il y a baby sa réputation mais habité nous t'a publié quand est-ce que de yemoko nous t'a publié quand est-ce que moi si voilà to technicien to nani to éviter même si tu va toujours que de place aux allées ils allaient toujours très ferme hein, par rapport aux arts reconnus la fille a jamais reconnu mais ils a reconnu ça toujours na mutema munene wana nazanga moko na plateau avec 100% vérité na mbebino invité na ngaza très spécial pour une émission à lelo na kombo ya Chature aza mona moi c'est un artiste pe aza va facette ebele bino mo découvrir na présentation na déjà merci Manassé na ma caméra merci na fils Dieu merci na Geti Samba merci na mon vieux Laurent Fabrice na kata canal Kinwa na mon vieux un peu sur moté pas aux ali fongola déjà Manassé tous invités na biso déjà Chature mama Chature mbote on a bengaka ye vraiment bambote ebele papa maman Chature to yambio par rapport aux ana ba facette ebele mais quand on se présenter non pas très cher internaute nyonso oyo bazolanda biso na minute oyo na bike batala ka pe déjà ba quelque part parce que ça l'amsano bien ba msope ba monyo pour na lelo na chaîne de Banza London TV moi présentation pas na bango et ça la bien pe to kota na ben na biso SG balandi ya le Banza London TV en tout cas ba abonné nyonso ba obolandaka chaîne nabino ya kitoko lokola oyo chaîne nabino ya en couleur veut dire nazali vraiment kopesa bino bambote bisika mingi bozwami Chature azali na ekaka simple servante nabino Chature asalaka théâtre azali actrice na groupe ya armure ya papa bossé historien Chature azali présentatrice ya ba émission Chature aza coiffeuse patati patata. Merci voilà vous découvrir l'identité et invité na biso donc bino mo découvrir na monoro na yemoko mais Chature étant que artiste tu me kana resolola vie artistique ndenge ni artiste bako vivre na basi na bango ndenge ni ezala moi si ezala mobali to me ko kota na kati ya ben wana pe to me ko resolola vidéo o ezo circuler ya ndeko na bino Kyodo na biti est-ce que mona ki vidéo wana papa soki na lobi na moni yango te c'est que vraiment naza hypocrite en tout cas esali soni mingi pe mawa donc
Donc, eza vidéo moko il faut qu'on se le dise, hein. To talango sans volume, hein. Tout au talango, to saka image à pamba, so otali gauche, otali droite, moi Yannick, moi Gelor azo les quatre. Donc en tout cas, biso ba parents de to comme une insécurité vraiment à makasi. Donc ils ont fait ça vraiment pas sina mawa mingi, mawa vraiment. Ils ont fait ça mawa na pas si mingi na éviter. Vidéo on a rotalango. Est-ce que ningi salami? C'est comme si on a vu ça dans volontaire au salango, c'est comme si bana ko basala ki ba forcer ki asala yango mais kana ko étudier nos vidéos wana nengo mona kyango. En tout cas, le parfum de la presse, ceux qui te zongi moi si mamuki na likamba vidéo oyo, ezo pesa vraiment mawa mingi. Hein, omoni likambo oyo kwei nde balobaka likambusi ekwele libino ndenge musicien na biso ya munene ya mboka Jubin Pia na alobaka. On ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez le voisin. Oh, ekweleli ezande kona biso bien sûr aza congolais. Na ebité to kopesa faute na ya Florian, to kopesa faute na Madebo aza star du moment. Na lobi bien star du moment Madebo po ba fi nyonso lelo na kintongo lelo totaneli. Ba fi tu ba mo benga bango Madebo. Donc Madebo point na bino mo bo silisa. Donc so i totali bien ezali soni likambo ekwei c'est bien. Mais tant que likambo ekweleli muninga c'est bien à chanter ekweleli muninga na minute ezaka ke tindelanga image mutu tu azo aposa amona yango ekomi vraiment na actualité. En tout cas ba artiste nyonso ya mboka ya Congo ya libanda ya mboka ya poto ya wapi mutu na mutu ayeba mpe ko contrôler ba sentiment na ye. Ozomona na minute eza déjà likambo ekweyaki ya flow na madede bino monde boyebi banani ba publier image wana. Toza pona ko condamner te ke ya Florian mutu a publier yango ou bien Madebo mutu a publier yango fo ezala kaka bango mibale fo ezala mwasi akende ko charger pareil bayibi oh mobali ya mwasi mususu alobi mobali ya papa Florian. Donc na minute toza na posa vraiment ya makambo wana te po ani 2020 esileli biso boye vraiment 2020 to sali onini tomoni ba mutakalisation ya ba forme nyonso ya basali ya nzambe ya bayembi ya bato ba forme nyonso et puis ezo continuer toujours. Artiste aza mutu moko il faut avivaka na discrétion ya makasi. Artiste aza star to boite. Ata ba star ya ba mboka misusu nde to mona ba P-Square, ba nani, ba Flava, ba Shidima, baza pe na ba intimité na bango. Mais ce qui vraiment totali bien. Mingi actualité ezozala kaka Congo. Ba Camerounais bazali, ba Ivoirien bazali et puis toza ko landa na ba en tout cas, la communauté nyonso na poto bazali esika moko mais mutakalisation spécialité nango ezaka ka Congo. Et puis chose grave, na ba commentaire na biso to meka un peu ata ko commentaire na lingala. Pourtant to commenter na français ba ivoirien ba camerounais bazo seka biso makasi ba pe bana ba pasteur ba pe na ba sali nzambe. Baza pe na ba star na bango. En tout cas star aza mutu moko ba artiste to meka na ko se contrôler. To sikalika na un mois ya pamba 2020 et la to ki sa 2020 sonité to me kampe ko changer façon na biso tant bo sali ba sentiment na bino bo tie caméra boza ko se filmer na minute to condamner te que ya Florian o Madebo ma ici et sopani déjà mais to e ba ko contrôler ba sentiment na biso et puis là bozo sala ngo boza ko se filmer de bino mo bo sala ki on est en live déjà bino mo bo sa en live parce que bolingi susu e botondi te botala ngo susu na image li susu bo réserver li susu le roi bandi ba la réserve ce qui ya nini bon mona ki on stock ma yu bien ici bo sali bino en live parce que bolingi susu bo filmer li susu petit kala sur na téléphone bo récolter ngo li susu. Mais maman Chatio, na kati mwandambo peut-être moi ça fandara na poto, tu dois fandara na kin, peut-être moi ça ko na image. Ne poto lobini. Ne poto lobini. Poto lobini na poto wana basi ya poto bazate, ne to landa bo basi ya poto bazao ba o ba se respectaka. Est-ce que tabu fois tout top modèle maman compresseur a sala doro ke na ba jeu. Ata kutomba to balobaka o asala boye asali boye vi na ye o boye to boyite ana ba mbongo ebele ba mapangu ebele basi ebele ba na ngote to boyite basi ba poto ba mama shida ibula bazali ah bana ba mbongo basi ya poto bazali ba mama ebele to kotanga ko yokisa basi mama Debo aza mo sa poto to boyite mais lobite basi ya poto bazali légère to lobite ke basi ya poto ba mama ya poto légèreté na bango za nesikani Madebo asali ba bêtise na asali en live ko kita nga sa stock à téléphone basi ya poto basali basi ya poto bakraka mibala kinu bien de to boyite ezali kambe ko ima esopani Madebo asali ba makamna yo wana ba spectacle Madebo to ke pepa itozonge pa ibulo muke
Boulot muke. Boulot muke makasi. Madebo, biso ba maman to s'appelle na ote. En tout cas, le parfum ya presse nga s'appelle na Madebo te. Madebo so ça. On va expliquer biso na boulot muke ndenge nini. Tala na caméra na biso boulot muke ndenge nini. Omoni Madebo a défendre. Omoni moi signon ça défendre couleur à pays né. Madebo za diaspora. Fallait défendre couleur à ba diaspora. Aussi ba diaspora soni. Hein? Tolo ba ni vert les malili ezara makasi. Madebo boulot muke makasi. Madebo boulot muke. Na c'est canal pardon excusez-moi comprendre kaka invité na nga segisinga Madebo boulot muke. Tokoloba Temi tano na place ya moi sindano ya kyodo nanu oza confirmer na vite soka bala to balate moi so ça confirmer. Mais quand nous avons parlé à moi sur en étant que ceux qui osent qui réaction ngezande. Otulinga question moko il y a bien makasi. En tout cas sincèrement papa avec tout le respect que je vous donne, c'est pas vraiment la question na yo. Na lo banka na moi synthèse moko muke. Maman Amazon bisika zali azolanda biso papa tikala ko saba bêtise oté bien sûr. Mais obi niveau ni maman kanga motema. Oyebi yango très bien. Maman mona makambo ya ndenge o papa boye papa mama akanga motema bambula nyoso vanda ne. Na ngambo peso toke mama na biso alia akanga motema toyebi mambu père asala ka mamvi asala ka tombola mwasi na nzembo Washington na balole bangumba ale kisa ba wiko bangisinga ngasi so kasala ka nini so kasala ka nini mais mère alia akanga ka motema. C'est que je peux vous dire ma sœur na minute oyo comme mama na ba mi pepe ya bambongete nde tolobi eza mai esi esopani Madebo aleki onelo te tilobi okuna. Veut dire écoute point faible ne moneni boulot muke tam soume oleki na boulot donc vanda na ngwende na tilobi okuna. Comme mama note so bandeni ndeni oboya mobile eza mu pepe bien sûr esi ekomi ekoleka na yango ya ba pasteur écoute uto le caméra ti lelo na parler. Wa pasteur ni wala. Yo ebise. Mais oebige problème. Mais oebige problème. Mais oebige problème. Pasteur ya flow pasteur. Ba bisi ale ki na boulot. Abi ya flow. Pasteur les gars na boulot. Ba ke tu dono se cadre sur le ça la maman chérie mais quand même au pesa on va dire qu'on a ça passer ça c'est pas comment se comporter en nous so ko vivre en négatif na basi na babo na succès ko bazana en tout cas succès les kamutu mututi o kanga na loba succès et les kamutu mututi so succès les kyo mutu ko pasu ko gérant moté na otolo ba ka na pleine émission awa artiste et asa star faut baneni en contrôler ba sentiment na ye star faut za vigilant eloko nga na loba na lancer message pas ya ba star nyonso ba artiste nyonso mingi comédien parce que ba mon place problème et quoi tango ba ko to na flamingo papa na so vidéo lo ba flamingo tala misu yebela ka so ba ima salo makambwana donc ça la minute on a lancé vraiment appel na pas ya ba artiste nyonso misika nyonso boroke ezala na mutuka ya pasteur na mutuka misu vraiment fait la mingi vigilant poto comme idée ko banga artiste azali star il faut amener vie na vigilance na loengete artiste akenda na ba loengete donc il faut vraiment mutunyo sa zone sa bongo na ena tout réputation ya artiste et baby makasi to boy tena ba pasta na ba sali ya nzambe na minute net olo bela ba artiste ya flow eza na makambo ko ina mona minute oyo kingwe matana moyo te ko konda na yo te mais la boki na yo lia na yo ya na mo pepe ko déjà même si ma esopani déjà donc mo pepe ko déjà non mais pona siko asime na balobi Madebo boulot muke. Merci Madebo boulot muke. Les étudiants ont insisté. Là j'ai dit merci à Herman le mannequin premier de Paris. Mes condoléances toujours de lui qui est toujours perdre déjà beaucoup de Paris. Condoléances pour les Laetitia Zalina na Canada na sur le côté national. Na gaben de maman chaque fois qui est à mon pote top modèle. Après c'est au monde de maman va ça la respire maman la photo. Les gars ça papa na pesa photo pour passer le connaître la carte d'Esta. Mon vieux Gabi Mouta moi na muzongo solo. Na zongi sio mon vieux on a insisté. Mon vieux Gabi Mouta moi na muzongo solo la carte est pleine. Via Zaka mon petit patron Zaka mon ils a beaucoup mon vieux Gabi Mouta moi na muzongo solo. Comment châtier artiste na biso vidéo zo série zo yaka zo série est-ce que tu le baquet artiste na nzala mo boyo la ndeli ya franco ça na to artiste ba ko maîtriser na ko na ita sur la ko na ko utiliser les to chataka mboko basala mbona mboko to basala mboko
Bon, moi, une question tout le monde vraiment bien. Et là, on a une loba. On continue toujours à répéter l'émission. Artiste à sa star. Artiste, il y a Medaka, Finae. Et ça, il y a artiste musu bazawana aoluka ketch na bien na jean na bien donc on a ketch bien na jean na bien faut utara pa maman na poto to mona vie na so sai abala mwasi na ina Kinshasa mwasi na ba galère bavanda na Kinshasa papa na so de loin abali mwasi na ye akini bavandi na Kinshasa oye ça que vie ça ina papa de loin ba beta ba ketch mais utara basi a poto te mais moi génération ya mikolo rien t'es vieux baboula babuka travail ça makasi mais moi génération ya ba jeune na biso ya lelo en tout cas mamba basi ya poto formé comme une monotonie donc on a bango po ba yebo ke makambo ezali il faut ka mwasi ya poto aza ozomona mwasi ya poto kudia ezokanga pe na kimia omoni sikoyo vedi ya Florian mwasi ya poto ekangi na kingo to boite boye ba mpendeni ya gérer ba sentiment na bino mais mingi na on lancer ka appel flamingo mikolo ekomi moi vigilance mingi kotala data na mutu ka babi ata na se amai bazo cha caméra donc faut moi kengele kamini. Merci moi kengele karamingi là je dis merci à CG ya groupe armée RP avec son mot de place aux alliés toujours n'est que ça là comme on appelle ça mot de pas à Seroti Tour Eiffel avec ces mot de place aux alliés le moins de gens c'est que ça là toujours kaka mais chanter on veut aux artistes mais quand on a cette chose bani jouer le groupe et l'on est sentiment que ça là quand on a tout à monde parce qu'ils avaient quand même que de thé il devait passer aux à monde là ou quand vous le vidéo et un machin c'est le lobby mais moi exemple sans effet de parfait sans effet merci beaucoup pour la question là yo ngana sali artiste bien sûr na utandako mutu a formé ngai ezali président ngai bossé na za actrice ya groupe Armure donc naebi eloko te ye mutu abandi kosimba bambeli sani mutu basala babujara boye donc nga vraiment naza marque déposé na ye mutu asali ngai ntina komi boye donc tu omona ba western wa makasi oyo veut dire groupe Armure etoza na PCBG Ponchi Konda so ebike kuna bolate ya muke wana basacha viva koya te kuna en tout cas critère na biso faut vraiment ndeka omona ndeka actrice mo azali ndenge pa na biso ezali na ekoli mosala na ngai epai ya président Bossé mosala na ngai nasalaka kuna en tout cas mutu na otanga kombo na ye so otalika te naza oloba maman qui était aussi à se tromper te idole ne penza ye wana idole na ezali Denise Limbati Chipaka pote belé na Paris place aux allées voilà oui ngana personne sentiment comme artiste ngana benga ke légende donc ça vraiment légende yende aza idole nanga à partir ya Paris naza idole nanga eza maman Denise Limbati so to na kina wa semi à un niveau na été mais la logique est semi eza Elise Salomo la femme du patron moi si ya mon kondi makasi moi si ya mon kondi makasi pourquoi moi si ya mon kondi makasi mais là on a expliqué et bon anniversaire à chaudière yo zarate yo mon anniversaire on est à camarade là autorité morale na ba motu merci parce que moi chaque jour étant qu'artiste na banda kuna bina bibali kwa ndenge ni na banda kuna bina bibali kwa ndenge ni et so azali so azate we vande na banda kuna artiste azali moi si le quoi basi nyonso na so lancer appel ba fille nyonso ya théâtre ba fille nyonso ba star na biso nyonso tozali basi normal to ba misusu baza déjà na ba famille na bango comme Chature baza na famille na ye azana bana na ye toza basi lokola basi nyonso qui par la tâche na biso na famille lokola basi nyonso osalela bana ba devoir osala ba tâche ya ndako ba tâche ménagère kozala ba femme entrepreneuse star mwasi ya théâtre amenaka vi na ye lokola basi nyonso bao bazokisa biso mwa mokie mpe soni bazali na babiema na bango na tv ezozalaka vraiment kitoko mingi te ezoderangeaka baboucle mosusu mingi mama ya ndako mosusu so ayebisi mobali nini osala théâtre mobali na boya mpona nini parce que tala bafille wana ya théâtre eza basi nyonso te toza mama na biso kalunga omonaka so une femme vraiment modèle amenaka couple na ye bien
toza na mama Karine Pala baza ebele bafa mama Marie-Hélène Lota mama Marie-Hélène Mada la queen Mada Bambote place Ozali. C'est une femme mariée amena bafille na ye ya couple très bien basi ya TV baza basi normal pour la basi nyonso différence ezalaka te oyo bafille baza théâtre baza mobulu soki outanaki mon porno epai na bino na TV aye kaka kobakisa nombre ya mibali donc eza na deux catégories bao basala donc boyela mabe mibali oyebi te TV bakisa nombre bakili yango niko. Merci de vraiment merci à Manassé, ma caméra, merci à Fisté, pourquoi pas merci à Zaina Laetitia, la Mata Canada, Samy Le Bonheur, Yemei, Samy Le Bonheur, Yemei, la Kata Lista, voilà, on vient Gabi Mouta, la Kata Diblé, on vient Gabi Mouta avec force, on vient les Arabes toujours, on marche à Dieu, je n'ai pas eu tout le monde qui m'a suivi déjà, moi, conseil, moi, je suis au ma caméra. Pas artiste, peut-être que après on sait ma vidéo, moi on a des choses qui me saluent, mais on va contact moi qui en tout cas conseil quand on pense à la minute où tu condamné ya qui doté tu condamné pe ma déboté pour ba pas signer ça qui Nicolo ba venga ba ma débo tu condamné ba moté et faut que on vraiment apaiser et ça ma ici sopani makambo comme la mutu nyonso ndenge jibe pia na embaka on ne fait pas la fête lorsque ça brûle chez le voisin. Ils ont brûlé pas vieux qui ont de yo place au vandi ko sekate pour l'habitant fleur ça là yo. Et puis conseil na opesa kaka artiste nyonso comédien basi mibali vie à discrétion et les kamakasi vie à intimité à kati et les kamakasi bosi ko sali live tika otika stock musu na téléphone pour bomba otala après loko wana totika ngo puis ko sala prudent surtout na ba cellulaire na biso to évitera pe ovandi kaka boyetseke okanyi mo ba 5 mois mipende bloko wana to meka pe kotika ngo mike on va signer la si on kangi photo te aux côté vous savez vidéo te aux côté nandimi nalala nzala mena okanga te na opesa pe mpona kosukisa bambote na ngai epai ya Jojo Ngonda imene taille avantagé mobali moko ya sermanyo evie nanga sila te donc veut dire Weston na kabelo ya milai oyo Jojo Ngonda imene moninga ya Serge Palmire napesi bambote na ngai epai ya Taboufa tout top modèle maman na compresseur bambote na ngai epai ya Shida Ibula 3 fois poitrine en or Shida Ibula bambote ebele mpona kosukisa napesi merci na ngai epai ya mokolo chaîne oyo boss de boss Mbanza London TV te original wanga numéro te via bana ni na santi ke ba Weston ko mamisatu vienga ni mia mote me ba mbote na ngai félicitations et pas ya boss na biso vraiment de prix non polo chaîne na biso ya kitoko oyo pour s'abonner massivement na chaîne na bino Mbanza de Mbanza London TV. D'accord. Numéro na ngai ezali 082 95 85 580 Madebo Boulot Mouké. Merci vraiment à inviter la bisto Maman Chature, les artistes comédiens, Asala Kasuki. Mais le moment où nous avons atteint nos activités, Asala Kasuki, Madebo Mouké, invité, nous l'avons il y a des années, il y a des années. Là, je dis directement merci à l'équipe technique, de Pantalon. Là, je vois directement mon boss de Brune original en direct de Londres. Donc, on a toujours du là, malgré le confinement, place aux allées. Pourquoi pas la salut, merci de ce pas. Mon vieux Laurent Fabrice, dans le canal qui nous a fait donc, il y a 4 émissions et mon vieux Laurent Fabrice, un peu sur le place aux allées. Un peu sur le départ. Gabi Mouta, moi, la solo, presque le parfait de la presse, dans ce qui n'a pas vraiment. Pourquoi pas la paix sans côté pas? Herman, le manager premier de Paris, vous avez toujours le cœur. Merci. Vous s'abonnez. Le jour de mes amis. Bye. Plus ces vidéos, abonnez-vous.